yango na tuna mboko tozaka na combien de président ponga na yebi basimbisaka mutu moko drapeau ezalaki Félix sénateur olingi nini sénateur olingi nini soki mpe libele tokopesa yo sénateur soki mpe kotoyo tokopesa yo sénateur soki zonga nsima tokopesa yo keloko yebise bongo yangana naina tuna nano ngobila d'étranger banda mobutu azalaka bana nyonso soki kaka 7e mois les 5 bakende na fikini zande koyi kokende kuna te azwi chance akomi gouverneur de la ville ana niveau oza gouverneur te atanga na école ni kombo nanga mama bolo biso nyonso ya bamarchandi ya zandu toza na kandaka ya ngobila oyo wana lokola azanga famille en tout cas ngobila basamaka mosusu ebandanga ndeni noza beko nango ni mama seke walingana baboma biso loko aza ngobila nyama mai yalingi zandu te bakotala biso na mama mai na bakuluna te ka mama zandu Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur Elite Télévision, votre chaîne de proximité. Vraiment, et c'est la canne et c'est de savoir que de jour au jour, abonnez bozo, ça m'appelle bozaka toujours pour les biso. Et encore, je vous demande de vous abonner massivement sur notre chaîne. Chers internautes, je vous informe déjà que Tozali na marché central au Tobin à Kazandu pour na construire qui par rapport à la suggestion de sénateur Sali, suggérer que le marché central Yazandu est la transférer na Fikine. En tout cas, vraiment je vous prie de suivre ces réactions. Bonjour maman. Bonjour. Comment maman Mado, tu es le marché central au Tobenga Kazandu pour na construire no bateki ndenge ba sénateur va suggérer que le marché central les a transféré na Fikine. En tout cas bon il kanso ndenge. En tout cas les kanisiwa na ekozala nango pe kozala kate. Banda biso tobota ngana kuti zanda ba pa bazali ko uta parti a poto. Koya wana zando kotala banyama oyo ezoutagemena oyo ezoita Equateur bambisi biloko etondi nde bato bazali koya kotala lelo tokomi ke zando ekufa ezalaki oyo baisole 5 mois mais babekufa te babine elongwa awa ekoma na Fikini biso toyebi Fikini te Fikini eza nde ya rentrée scolaire ya bana soki bana bazwi konje bake kolakisa bango baje na Fikini ndenge ezalaka ndenge wana banda mobutu azalaka bana nyonso soki kaka 7e mois les 5 bakende na Fikini zande koyi kokende kuna te ata formation yango bino bozwi lelo ke bosalo ya bino zande koyi kolongwa ata ekende na Fikini baotongela yango lolenge nini baobuka babandako wana nyonso nde basali zande biso tokokende kuna te abongisa zando na ye ndenge ezali ke atia kwa kulela abongisa yango azongisa ndenge ezalaki kitoko ke ekende na Fikini biso toyebi yango te merci yango te. Bonjour moi nanga mwasi kombo nani kombo nanga Mamelise Mamelise to le long na marché central au Tobenga Kazandu pour na retourner bino bateki ndenge la sénateur va suggérer que marché central les a transféré na Fikine bon moni likanzo ndenge ni yangana naina tuna nano ngobila d'étranger pour étranger nde anyokolaka donc batuna yete mais ngobila za congolais tout ba congolais pour na nini ko faire souffrir biso na niveau toi tu vas confirmer pendant 5 mois à Kangizan tozongi kaka na mwa mbongo mke tozongaki bana bazongi classe yoyo ba memi biso na 3 semaines batena fait pe na banini kana mwa mbongo toteki yao siko Fikini yeza gouverneur de ville de Kinshasa yesa mwa Fikini tangu bana ba ko sakana yeza kana mboko te alaka poto yana bi valeur Fikini te le quoi bi valeur Fikini te biso ba kinoise to yebisi azongisa ndeke luka na Fikini azongisa baje nyonso na Fikini po bana oyo lelo bana besoin basakana piscine oyo bana badako sakana bana moki ya pe kuna babomi piscine wana bazonga nde na Fikini zando atika biso pardon yebi lima na ye elingi zandu te lokwa zangobira nyama mai yalingi zandu te ye mokonzi na ye ayelike na zandu tosali ye nini babika nde boteka ala zandu nde pe boteka kuna na Fikini ekosimba te yaya na Fikini yango kuna yo totoloba nanu yebi fala na Fikini te yebi Fikini te donc bajite ngaki na Fikini yangi na mboka bezalaki na poto
moniere azala ba image ya kala atela ngobila oyo image ya fikini bandeke luka babiloko toyi na kati kuna amona valeur ya fikini na bamwambe oleke ye bon nalobi ye alobi abongisa zandu azongisa bapavillon mpo na nini te abongisi fikini na ete ya mobutu ndenge ezalaki mpe tobetele maboko me ye amema zandu yango zandu tosali ye nini bilima nalingi zandu te tosali ye nini mwa mikolo toye tofuteli bana classe tosali mabe ministre ya enseignement sepeli si mbongo uti awo na banki mbongo ezali babengana biso awo yaya ye na nzambe aza na compte randi epa nzambe milimo ozonyokola ya bato ya nzambe milimo na ye soki elingi zandu te bisoka mabolongo na se azonga na mai Merci maman. Merci. Bonjour papa. Bonjour madame. Kombo nani? Kombo na Stani Iyeli. Papa Stani Iyeli, to yele na marché central pour na kosona bino bateki par rapport à situation ba sénateur ba moni ya koza marché central et a transférer na Fikini. Tandis que to yebi que Fikini ezali foire moko e permettre ka bana to ba mikolo nyonso ba kene ko se divertir. En tout cas ba moni likanisi wa ndenge ni. Bon pour na ngai na mona gouvernement ba ene idée ya bien mais ba nga ba tchalo yengi. Awa na Gombe marché na biso ba marché central. Oyo eza reconnu na RDC premier marché Marisha Mobutu atiki la biso. So ya Fikini komo nango ezalani batie dalo yengi. Batia population ezala calme. Babongisa makambo na bango ndenge bayelaki na ozandu ti. On a minute on avant na bandali. Na ebiso balala kate 2h 3h ba luka mai. Commune Abumu commune Selemba ngiri balala te mai na mai. Parce que likamana bango batala te. Wa mwasi na ngato buka na likola glisser ko luka mai 2h. Na minute mwasi na ngaza na ndako akoka si otambola. Azana zeni. Parce qu'au niveau mbokeke. Bakota ya biso na mama mai na bakuluna te kama mbazana. Merci. Merci papa. Bonjour maman. Kombo nani? Papa Gelor Ilunga. Papa Gelor, to quitte le marché central pour nous retourner bino bateki awa ndenge ba sénateur va suggérer que marché central est à transférer na Fikini. En tout cas bino moni likanisi wana ndenge ni. Ah maman. Neti ngai na beti 22 ans na zando. Na koleli awa na zaba na 6. Ndenge to zongi boye na kondaki kutu na linya na kufa. Mais tala ndenge na mona nde zando zongi zando eza moko marché central wenza kongo mobimba bapanzango na 5 parties est-ce que zalaka tokende wapi tous les transports bato baozwa soki ka zando bawelaka ka zando tozongi mais batiango kuna parce que babi kuna ekokozala moi en ordre parce que bosomba bamesa moi banzele ezala en ordre par rapport ndenge a salité eza pe salité eza te mutu nyonso place avandi alinga salité te ndenge salongo baza moni bakolege ya syndicat baosunga biso mpe gentini aza mpe na avantage déjà ye mpe azali na problème te me basala ndeni soki alinga akanga zando efale atongela biso wenze mosusu c'est pour cela balobaka kose prévenir kasi yango nde sikoyo azoprévenir na yese bino déjà ke ezolongwa apres koma na Fikini ezala après pour rentrée scolaire yango oyo bientôt. Est-ce que aux courant 4 jours, bon s'ils sont lelo. Si quoi par rapport à toi que Fikini les a foire moi comme balimba bon juste pour na ocha zan. On connaît une place sur nous à Liboso. Voilà le espèce de belé. L'espèce de belé il y a pas vide. À Luka Tongi à Salizan donné na Fikini ana. Et ça peut pouvoir kuna battre capé les sous. Comment va ça là hôpital monsieur Suzanne. Ok, parce que c'est le Fikini kufa. Et comment Wendy? Eh maman be ni solingo bakisa. Pour l'homme doit poser une question. Si vous êtes d'accord na ngote? Et bana non ni nous sommes d'accord na ngoni. Eh maman, c'est que bon wa ni pas bon ma biso. On a déjà ça la jabomaki. On est ko bomani na kuna ko na zano yokoni. Merci papa. Bonjour maman. Bonjour. Kombo nani? Kombo la maman Philo. Maman Philo, tu es le na marché central autrement appelé Zando. On a consommé bino ba teki par rapport à si je suis sénateur ba salut que marché central les a transféré na Fikini. En tout cas, bon moni kanisi wana ndenge ni. Pour la biso to moni kanisi wana za bien te. Pour biso to vivre à la kata Zando. Marché central ezande yango. Siko bato oyo bayena ba kanisi wana ba kota gouverneur de la ville de
les ordres la kati ya mutu na eke marché central elongwa baye na faux marché. Il fallait que bango bayebisa ye boye na 4 mois oyo akangaki biso mpona confinement alingaka profita bokisa biso zando na 4 mois wana alingaki lokola balongolaki badepo nyonso ezalaki na kati ya zandu lokola balongolaki babar nyonso ezalaki na kati ya zandu espace ebimaki monene na kati balingaki batuna basindika na biso ya zandu tosala nini balingaki bazwa bamarché oyo bango salaki ya mike wana oyo bake kosala na kabinda oyo bake kosala na lavoie oyo bake kosala soki na 24 il fallait que bamarché wana nde basani batia bamesa na kati ya marché central babongiseli biso balingaki batia alingaki azwa nde mbongo na ye. Mais balobi que malgré tout ça des alango toujours arrangé de temps en temps mais na fikine aux amois propre parce que bon na moi alignement est bien par rapport que parce que fikine les amois propriété par rapport à Zan. Jamais fikine wana mobutu asalela biso za pour distraction bana na biso lelo bato moni bazokola ba jeune fikine kufa mutu moko takozala likanisi ke tobongisa ta fikini oyo po bana baya kosakanaka bana bakomi kodistrait kana baba biso sera mobutu toyeba kuluna te sera mobutu tokomi biso toyeba na mobutu sera mobutu biso toyeba kuluna te sera mobutu toyeba kike mama ke koteka po alukela biso mais sur comme le 2 juillet tant tozora congé na école tozokela kodistrait wapi na fikini mais lelo tozomona bana biso bazota place kodistrait te ole bango babongisela bana esika bazongisa bagene so eza na fikini bana baza na esengo bango bakesala marché kuna esimba te parce que biso tomesalaka awa na zando awa eza terrain ya monene awa mutu akoti na magasin somi mo eloko na ye aye awelisi mutu awuti zigida na bassin na ye tomati na mutu na pilipili aye atandi awelisi kuna na fiki nana ke osombela biso biloko ezalaka kana nde boteka kana mpe boki otekela kuna esimba te mpo mutu azwa transport na ye aya na fiki na esimba te eza ville biso tozalaka zinga na kati ya bamagasin mutu asombi biloko nde na magasin akobima lobi atali bamoni mwa kopo aloso bina somba mutu asombi biloko na magasin abima lisusu akende azwa su transport talanda bato na fikini eosimba te aya biso kaka na zandwa en tout cas ngobila basala makambo mosusu tozomona bandeko na biso awa na komi na biso ya mboka Congo RDC neti selembao bana souffrance ya mai banda ndenge moko bumbu ndenge moko bazona solution no ya bamai bazowela kaka zandu mpo bayebi kaka esika mbongo ezobima ezalaka te bakoka na kosunga na peuple tozosouffrir nanu mboka nano evandi stable te soki mboka evandi stable mutu nyonso tu basali bakompagnie bato nyonso tu bakoke bamisala banini bakoyebana kobongisa zandu na bango mais na moment oyo toza eta moko pasi mingi. Merci maman. Merci. Mbote papa. Mbote. Kombo nani? Kombo nanga Jean-François Batouké. Papa François Batouké, toyeli na marché central o to benga Kazandu pona osona bino bateki ndenge ba sénateur ba sijore que marché central les a transféré na Fikini. En tout cas yo moni likantsona ndenge. Biso nyonso ba marchand ya Zandu tozana kandala ya ngobila o wana lokola zanga famille alingi biso ba mama biso baliaka na bazando batata mwasi bakonda bakufa likolo na ye azana yaya te lekine ya kanani lekine toyebi ete ata Trésor Ngobila toyebi to François Ngobila toyebi ete lokola ye ateka te azwi chance akomi gouverneur de la ville ana niveau oza gouverneur te atanga na école ni Ngobila atanga mutu ayebi aza te ayebaka ye bakulunere bakokabula nzoto na ye bakobwaka misuni mpa bandeke balia yango. Merci. Ndenge ezalaka nde boteka na zando eza pe nde moko nde boteka na fiki ezalaka nde mwa bato bamesalaka biso bato totekaka biso bacommerçant topréféré batika biso babongisela biso nde zando na biso fiki tokoka na biso te. Merci. Bonjour maman. Bonjour maman. Kombo nani? Kombo nanga mama bolo. Mama bolo telelo na zandu. Pona otuna bino bateki ndenge babike zandu elongwa awa ekoma na fiki na tukomo ilikanzwa ndeni. Yango na tuna mboko tozaka na combien de président. Ponga na yebi basimbisaka mutu moko drapeau ezalaki Félix. Pourquoi Félix azokokoloba na Ngobila te comme gouverneur, gouverneur ya pamba pas même ministre.
yo mona pi wenze longwa na zandu tokende na fikini biso na tozalaka bamama banomema biso le 2 juillet so classe ekangami toke fikini tokosaka na baje ye ngobila soki aza na besoin ya propreté to abongisa mboka tomona mboka ezonga ndenge ezalaki na to ya kala azongisa fikini bana mosusu soki otuni bango okende fikini ayebi te soki elone ezangi azongisa fikini kaka zandu kaka oyo amoniki gouvernement oyo azwi ya zandu nzambe alola amona biso na ngobila milimo bana na biso ekufa nzala kasi nzambe alola azomona ngobila me babika nde boteka na zandu nde mpe boteka na fikini yebisa nayebika na nzambe amona ye esili. Merci. Bonjour papa. Bonjour maman. Kombo nani? Tsombe. Papa Tsombe, toyelelo na marché central oyo tobengaka zandu mpona kosona bino bateki ndenge basénateur basijure ke marché central eza transféré na fikini bino bateki bomoni likanisi wana ndenge nini? Marché central ekoki kozala na fikini te mpo marché central eza esika deja mobutu asatonga yango deja mpo eza mpona bamama eloko totalisa mpe gouverneur azala motu mpe ayeba mpe condottire eza na mboka na niveau mpe peuple ndenge azovivre. Mais sikoyo nde toyebi ke fikini ezali foire oyo basala mpo bana basakana base diverti tandis ke bango bazwi pensé wana ya komema zandu ekoma na fikini. En tout cas moi point de vue na yo parce que mpona reprendre vie na nga meloko baarte oyo bango bazosala ezomanifeste te ezalaki bazo babotaniki lelo batongi yango bamagasin ezalaki besika mobutu eza esika mobutu atiaki yango chaque week-end bana bayaka kotala banyama lelo bango mpe bamisusu batonga bazoboma tous les salles esika oyo mwana akoki kovivre akoki kosakana na week-end na ye. merci papa. Mais à raisonner aza gouverneur a se raisonner malamu asalelaki maloba te yaki brigade te mais alakisa nde tout droit. Merci beaucoup. Bonjour maman. Bonjour yaya. Kombo nani? Kombo nanga mama Lidi. Mama Lidi toyelelo na zandu mpona kotuna bino bateki ndenge balobi ke fikini zandu eza transféré na fikini bomoni likanisi wana ndenge nini? Likanisi wana eza malamu te biso toza awa depuis kutu babukaka biso awa tokóma na pasi ya koleka bagaranti na bandako esila soki kutu bana babandaki kotanga me toyebi te soki tolingai tosala nini baklia na biso bautaka ville bakiti awa po baklia babandula na biso na fikini soko tokufa kaka kaka nde boteka na zandu nde mpe boteka na fikini nde population nyonso oyebaka zandu eza susu na ville te ekomi na fikini ezalaka te gambela ezali baza na bamatete baningi ntango biso tozalaki awa babengani biso baninga na gambela kuna babandeki koteka bazandu mosusu ebandeki koteka me biso tozalaki na pasi ya boye biso tokokende wapi na baplace na bango tokokota soko balingi kaka baboma biso kaka loka basebe baboma biso kaka. Bonjour maman. Bonjour mami. Kombo nani? Kombo na mama Charlotte. Mama Charlotte, toyelelo na marché central oyo tobengaka autrement zandu mpona kosoya bino bateki ndenge basénateur basijore ke marché central eza transféré na fikini bomoni likanisi wana ndenge nini? En tout cas na sepele nanga nango te mpona na mwana nanga te ville ezala epa mosusu magasin bongo zandu ezala epa mosusu na sepele nango te bana na biso lelo oyo ezalaki mikolo ya lelo baza na fikini ozomema bana osali bango propre oke nango na fikini lelo bana na biso jekami nayebi yango te olakisa eloko ya libanga moko boye azoyeba te libango eza nini mai ntango oke na jekami na olakisa mwana tala boye na klase mpe bakotlakisa ye azotanga yango azomonaka mwana ye na fikini mai lelo mwana mosu azoyeba eloko te akokee na ville na fikini azomata na nini na ngando kotia mwana bangi mais lelo koexplike mwana azocomprendre akomata na velo na moto na voiture omonake mwana bazobana baza aza soulage mais lelo oyo ekomi na monument bakomi kotia bana bakende kobinaka mabina moko ezanga ntina éducation eza wapi mais mama na ye atekaka ana zando atekaka ma ya ti bongo lelo biso bana biso bakolia wapi mikolo eleki totelengani tokondi ngai na beli mpona nini mpona zandu ya babomi biso lelo bana biso basala examen eza na pasi tozanga moko kofutela bana biso classe tokwei babomi zandu te balobi nde kaka zandu elongwa awa ekoma na fikini awa biso tolingika awa mpo toyebi vili ezalaka na zandu ndeni vili eke ezanga zandu mboka nini yakende ezala bongo elongwe awa bakozwa magasin bakotomona na tracteur bakende na fikini ezala te azongisila biso fikini tokendeke ambiance
Merci maman. nasepeli mama. Bonjour papa. Bonjour maman. Kombo nani? Eric Mosamba. Papa Eric, tokiti lelo na marché central pour na sona bino bateki na likambo ba sénateur ba moni ndenge bazo suggérer que marché central est à transférer na Fikini. Tandis que toyebi que Fikini ezali fort international bisika isungaka bana ba se divertir. En tout cas, ba moni ndenge ni pour na likanti wana. Bon, pour na ngai ba sénateur makanisi na bango wana eza bazo kanisa. Bazo raisonner makambo sala na moko eze belé. Net na Sénat wana makambo kosala eze belé. Biso oyo eza marché central eza na kati ya centre ya ville. Soko tali ba imer ya bato na zandu 4 mois 5 mois passé omonaka échangé. Moi display bandi komonana ça va aller balongola makanisa batouble. Mpona biso net basindika tomonake bazotya toujours mokonzi ya mboka na berere. Même Sénat wana baproblème bazolobake zandu ekende na Fikini eza baproposition ekoleka nango te mpo biso nde bateki mpo tosolola toyokana okotinda biso na Fikini sibaza kwa Fikini wana toilette ezalaka nanu te Fikini wana eza deux parties otongela bino non eza mbula combien osala bino marché ya monene batie bino bapavillon kaka ndenge na zando eza mais seulement que bagarde nde propriété par rapport à zando. merci eza bongo eza idée place ya kosala pena supermarché ya monene ya ville oyo ezali baluka bacentre biso oza na zandu tozoteka awa nani soki otali façon bagéraka baréalité ya makambo mboka na Sénat wana toza nango besoin makasi mais boule na bango eza bien te marché wana baosalela biso wana soit na Fikini est-ce que bazosalela bino te bamine ke zandu elongwa awa ekoma na Fikini dans na lemba eza idée ya malamu te balongola makanisi mande ezalaka 5 ans na 5 ans mpo na Sénat déjà 2 ans eloko malamu bamoni ya kopropose na gouvernement congolais kaka zandu ndekende ya batonga zandu na Fikini basali 2 ans baza na idée nini basali nini 2 ans basali eloko te makambo ezali do batika koluka peuple bakontinue neti na mbuyema biso toza na marché central so balingi babongisa basala wenze baplace ezebe batonga nde ya monene basola na biso basindika na Sénat wana babenga basindika na Sénat tosola tolakisa bango mpona kodimine effectif zando ezala peut-être moderne fo batonga bazando biso tosenga na gouverneur Andeki Mbuta projet na biso eza kuna biso basyndicaliste toloba batonga bamarché na basite ezali oyo biso topropose bakende kotala bazosala mamu na kati ya bulu yeke bazala kimia ambuyema te bateki tozawa biloko na biso babuka na zando wana nanu tozi solution Sénat wana ezoloba rien bapia babiloko bato balelo bandako bazosouffrir Sénat wana tomoni nango balobi te kaka lelo bango bazopropose me biloko ya bato ebeba na zando awa pillage esalama na zando awa bamaître John badide lola bagimiso basala na zando bafuti yango nanu te do bazomema biso na bulu yeke balingi toujours peuple alela afinana non babanda nanu na justice Sénat abenga le concerné oyo babuka biloko na biso lelo bazopropose batonga wenze na Fikini me biloko na biso to babukaka yango bango bazalaka bapropozaka nini de tozalaka baperda non batika kotia mboka na bambuyema mboka ezokende mpo na zandu te eza mboka oyo tozali na zandu toza 30 000 bateki oyo baza na batable bakomersa mbila baza plus de 15 000 ambila batambusaka biloko na zandu awa tonotaka na Fikini wana moto akotambusa eloko koteni akotekela nani oyo eza centre donc oyo tozalaki nango besoin ya kolela yango wana. Merci papa. Bonjour maman. Bonjour yaya. Kombo nani? Kombo nanga ma Régie. Maman Régie, toi lelo na zandu mpona kosola bino bateki ndenge basénateur basuggere ke marché central eza transféré na Fikini bomoni likanisi wana ndenge nini? Likanisi wana biso tomoni yango mabe makasi mpo bakonzi nyonso baleka na mboka oyo batika marché central tokosepela te marché central elongwa awa ekoma na Fikini eya makanisi moko ya mabe il faut mokonzi ya mboka atala bango malamu na makanisi wana ya mabe bango baza kozwa bazotia lokola mobulu na kati ya mitema ya peuple bazonyokola biso tozosouffrir bana na biso baklasi na biso moko bandako ya kofutela mingi bazongi na maboko ya baparent sikoyo bango bakanga marché central ekeye na Fikini mpo ani Fikini batiaki yango mpona
kosakana ya bana ndenge bana bazalaka na rentrée scolaire so bali bazonga classe bakei kosepela kosakana sikoyo bazwa marché central batia kuna kosimba te babika nde botekaka awa na zandu ndenge moko mpe kaka botekela kuna na Fikini jamais kuna te eleki musika tokosepela nango te bato ya magasin tokosepela nango te banda lelo chilobi toboyi yango toboyi mpe ya makanisi wana eza mabe makasi balongola makanisi wana Papa Etienne Tshisekedi abi toza na état de droit eza badroit na biso baplace wana bango basalaka na gouvernement biso nde bato totinda bango kuna bango bakoki konyokola biso te tokosala nini na Fikini ebongo bana babandoki osakana na baje wana bakotya yango wapi tokotikala kaka na marché central na biso ndenge Mobutu atika biso tokovanda kaka awa toyambi papa na biso toyambi Félix toyambaki Kabila mwana Kabila le père kaka na marché central batika biso kaka na marché central. Merci maman. Merci. Bonjour maman. Bonjour. Kombo nani? Kombo na Mama Tete. Mama Tete to lelo na marché central o to bengaka zandu pona osoya mino bateki ndenge ba sénateur ba suggérer que marché central est à transférer na Fikini tandis que to yebi que Fikini ezali foire o ba sala po bana ba se distraire bino momoni nkaliso ndenge ni. Pona biso to moni ngo mabe jamais ville ezangaka zandu na kati ata biso to kenda mwanda ville ya mwanda ezana zandu partout zandu ezalaka ville ezalaka donc biso pona pena ko panda to kena Fikini esimba te toboya yango aza mokonzi na biso atala pena bana ye nyonso akobwaka bango wapi me babika nde botika na zandu nde mpe botika na Fikini te esimba te bato ya Gombe bakoya Fikini se Fikini eza place oyo bana biso bakendaka kose distraire atika bana bake kosakana kuna atika biso pawa tobunda nawe aza mokonzi toboyi ye te tolingi ye me ata na opasi na biso bamama baklasse ezozonga makambo nyonso atika biso mitu ezala pose asunga biso mpe naza papa na biso aza mokonzi ataela biso likambo oyo zandu moyeke na Fikini eza te bana baozonga classe. Merci beaucoup. Bonjour maman. Bonjour maman. Kombo nani? Kombo nanga Mama Clarisse. Mama Clarisse to lelo na marché central o to bengaka zandu pona kosona bino bateki ndenge balobi que marché central elongwa awa ekoma na Fikini bomoni likanisi wana ndenge. En tout cas toyebisi mutu wana boya atanga classe ya solo azampa en tout cas mayele makasi banda mokile banda ba président o baleki awa batika zandu oyo bakonza midele baleka na kati ya RDC batika gare centrale ville centrale ekene kokoma na Fikini na Lemba azana ni ekolo nini mutu wana azana posa Lemba ekoma ville centrale koto nde ekoma soki commune nini ekoma mboka tolobi na ye boye en tout cas asali faux calcul asali calcul ya mabe asali calcul ya mabe biso totika zandu tokende kosomba na Fikini ekoma biso zandu en plus azoluka kaka makambo kote ya baproblème tolingi tozokisa bana baklasse tolingi tosala makambo ebele bona ne yango ezokoya tozwa mbongo ya pia biso na mbongo tokesomba place na Lemba bango basengatenaire bayebi na $3 ndenge ekomi mesana baopia biso to bofele te esika kuta koti makambo ya zandu esika nda luki makile tanga na RDC toke me babika nde boteka aka nde pe boteka na zandu parce que population baoyeba ke zandu eza sous place ezalaka te ekomi na Fikini ndenge mpe kaka baolanda bino loba na ye président Mobutu aleka na wakufa kenda tika zandu président papa na biso Kabila le père alongwe akei atiki zandu papa na biso nani Kabila le fils alongwe akei atiki zandu ye papa na biso Titi ye nde toza na ye toujours toza na maboko ne zandu eza ya biso na ye elongo toujours toza na ye zandu ekelongo ata mokolo moko te ville bato ya poto mikili nyonso baza na bavili na bango ya biso nde elongo tokoma na foire toza na mposa bikeko wana na ville ape bikeko ezali bana na toboti te ville nino tokolakisa bana wana ville nini tokolakisa en tout cas ntango bozwaki mpena sujet ya likambo oyo bovandelaki yango mpenza bomonaki ete eloko moko ebouche bino te na babongo na bino na baserveau na bino tandis que toyebi ke Fikini eza place oyo bana basakanaka me bango babi batyango zandu
bango bayebi fikini eza place bana bakenda muzole kosakana kokende kosala makambu bajouer za kokita bango ne mutu bamati dollar po basomba bajouer na Saint Joseph soki l'hôpital à Saint Joseph ko l'hôpital wana tia bajouer mwana na ataza ayaki grave facture a jouer wana eza na kati mwana no asimbango te na hôpital ukutu jouer zali ebongo bango po batia bajouer na fikini bana bakosakana bakosomba te ani batia bajouer wana awa basambwe zo ya mwana banyama nyonso esila baya kotia bazo lisusu banyama bakotondisa na zo banyama basila bagorini bayumbi banini banyama mudeli bazala na zo bazalaka lisusu te aya kotia yalelika zandu toningi tokufa balobi o papa ngobila likuta mutanga ni nosa nzoka bazolia CCC basali makambo mabe yebisa eboy bamama balobi komo journaliste ananani toza na posa kombo na ye o atini bino boya kotuna biso bamama kombo na ye nani banani bakonzi balongwa kombo mukonzi ananani ka senateur olinginine soki pe libele tokopesa yo senateur soki pe kotoyo tokopesa yo senateur soki zonga nsima tokopesa yo keloko yebise bongo merci beaucoup. Bonjour papa. Bonjour maman. Comment nani? Comment on Dani? Papa Dani, toi le marché central pour nous recevoir bino bateki par rapport au ndenge ba sénateur bazui les candidats ko suggérer que marché central les a transféré na Fikini. En tout cas bino bateka awa les candidats bino ezani. Maman eza moi passi. Eza pena passi parce que na Fikini to en plein été. Na Fikini rendre biso passi. Ba te belé na kasa ville na ville Kisasa ba to mesani mingi na marché central. Déjà pas si parce que Simbate ba maison ba étranger ba exploitant mingi awa na marché central. Donc na Fikini carrément les appena passe. Mais ezaka ndemo kandi botekara awa na ba mesa na bino kandi bo somba ba mesa awa ndebe bo somba ba mesa kuna banzo tekela kuna. Et ampleur. Problème est ampleur. Ampleur to awa na marché central poto ke na Fikini et il y a facilité. Et que biso temps. Et biso pena temps pendant les abeli. Si on dit que Fikini ezaka foire moko e permetaka bana to ba parents ba ke ko se divertir na bana na bango tandis que bon bazui likanisi wana en tout cas point de vue na les années. Bon point de vue na nga Fikini ezala kala ezala bien na ba tant to kwa kola to kende le DG to za na Fikini mais lelo bo Fikini ya en plein été Fikini en plein ezate na to koma to teka kuna to no teka kuna eza passi baso la ka bien pour babongisa pour tout maintenir kana zandu nde c'est mieux. D'accord, merci beaucoup. Ouais, na c'est bien. Bonjour maman. Bonjour maman. Comment nanga Fatou? Maman Fatou, toi le na marché central au to bien à Zandu pour na sona bino bateki, ndenge ba sénateur ba suggérer que marché central et longwa awa eza transféré na Fikini. En tout cas bino ba boteka abo moni kantsona ndenge ni. Mama, eza malamu na keso oyo tuni. Lokola biso awa toza na Rwakading na Lotula. Tana na marché Lotula ndenge to bandi banda bokasa ti jusqu'à Kasavubu. Toze ebele vraiment ozomona oyo na bokasa kutu tokoka te to finanaka ebongo bato mususu oyo baza oyo tozali ni marché central ya Gombe tolongwa awa tokende ti na commune Limete tokoka te tozana na ebele tozwa pavillon soki komeza na kati ya kuna tosangana tokende kofinana terango ya nini oyo bino boke kotia biso tokende kokoka na Fikini espace eza te Fikini mpe ezala monene Fikini eza nango monene malgré ça mais tokokoka te mpo toza ebele lotula nanu boye azwi bato ya kato azwi bato ya commerce asangisi biso oza nde bandi wapi mpe ke kosukela wapi ese mboka nini ezanga marché central ezanga te eza te ke ezanga me balobi nde balongola yango awa ekende kuna papa mama akoki kolongola yango te mpo mboka nyonso tu eza na bamarché nango ya minene oyo eza zanda monene oyo eza grand libulu balongola martir bakende kotia yango na terrain moko quelque part mpe na wayawaya na kingabwa esimba te aluka eloko ya kosala soki amoni moyen te atikali so kimbuta azonga kimbuta nyokola ya biso te
ozoyoka mama tande tokomi sikoyo par rapport nde toyebi ke fikini eza foire mo place bana basakana me ye azwi likanisi wana bazwi makanisi wana ya komema zandu kuna wana eza raisonnement na ye sikoyo kotia bana basakanaka na bafin de l'année lokola babale 2 juillet bana bakendaka kosakana kuna baconcert ebetamaka kuna bamakambo ebele esalamaka kuna kotia bango sikoyo wapi soki yatiango ekomi zandu sikoyo bamaceremonie esalamaka na kati ya fikini oke kobwaka yango wapi toze belé na le tula ana toze belé ozusko bata pavillon ozibo kasa ozu ameki meki ba wenje na esimbi te atika bokonjanga lukango na ndenga makasi ya bongo te po akokufa ndam kisi pe polaka. Merci beaucoup. Merci maman. Bonjour maman. Bonjour maman. Kombo nani? Kombo Sandra. Maman Sandra, tu es le na marché central au Tobengaka Zando. Pour nous construire bino bateki ndenge ba sénateur ba sijorer que marché central est à transférer na Fikine. Tandis que tu as vu que Fikine ezali place non basala po bana ba se divertir. En tout cas moni likanti wana ndenge ni. Maman nga na moni likanisi na sepel na ngote ezala raté. Parce que Fikine kuna na Fikine eza place opso to yebi ke eza place ya ba G o bana bakendaka. Tandis que ndenge nini o bango ba kokozwa biso ba mema biso ba boma marché central ba ke na biso na Fikine ezala raté. Toza na besoin ba tikela biso marché central bo mobutu nde muto atika yango atika biso na marché o. Kabila le père atiki biso awa ye moko pe président Joseph Kabila atiki biso awa. Bon pourquoi yazwa biso akende ko mema biso na marché o ya Fikine. Toza na posa ya okende na Fikine te. Alabi bo ke na Fikine par rapport à moi propriété en plus car ande bote kara awa ndenge pe bote kara na Fikine. Papa toza na besoin ya okende na Fikine te. Ye azwaki marché pendant 5 mois. Alobi 5 mois wana azotonga marché. Tandis que azosala propriété na kati ya marché. Mais pendant 5 mois na biso toye kokuta marché salité par rapport ya ndenge oyo biso tokutaki yango. Ndenge biso totikaki yango. Sala ya mituka ya salite oyo etikalaki ya biso moko toye kobimisa yango misala nini oyo asalaki atika biso toteka na zandu tokontinue koteka tolukela bana na biso totangisaka bana na zandu oyo tozofutela bandako na zandu oyo tozonourrir bana na biso na zandu oyo ye azoluka boma zandu ntango akoboma zandu amemi biso na Fikini yo osi omona nani zandu euta na ville ekende na suka kuna tokoteka eloko nini. D'accord, merci maman. Merci. Bonjour papa. Bonjour maman. Kombo nani? Kombo nanga Eva Kalambai. Papa Kalambai, to kitu le na marché central par rapport à tout na bino bateki na suggestion ba sénateur ba moni que marché central les a transféré na Fikine. En tout cas point de vue na bezani. Yebisa ba sénateur bo. Banda babana na sena na toyoki bazolo belibiso pona nzala pona mboko eti. Ata projet moko pomboki kindili boso na toyoki angote. Ka projet ba mwani po basala ezaka marché central. Soki balongole marché central, soki bazana posa osala marché mususu basala ka marché mususu kuna bawe bakolinga kendo kuna bakende mais biso tozaka kao tokende kuna te basala marché wana pona bawe bakolinga kendo koteka kuna bakende bawe bakozala ba tokozala twana posa na bango te propriété na bango twana ngo na posa te batika biso tozaka na basalite na biso oyo basala ya bango wenze ya propre pona bana na bango na basi na bango lokola baba tombongo biso babola totekela kana basalite na biso boyebisa bango ka ndengwana. Merci beaucoup. Merci. Chers internautes, merci, nous sommes déjà à la fin de notre émission. J'espère que Bino Moko Boyoki ba vie à baté qui n'a zando nenge balobi en tout cas baza vraiment d'accord que marché central est à transférer à Fikine et surtout tu que Fikine est le fort international de Kinshasa. Oui, c'est vraiment que pour na bana ba qui ne se distront en tout cas baza vraiment d'accord na yangote. Merci vraiment, j'espère que vous étiez tous branchés devant notre chaîne Elite Télévision. Je vous demande encore de vous abonner massivement sur notre chaîne. Nous sommes déjà à la fin de notre émission. J'ai dit un grand merci à notre caméraman Gaël Mboma. Vraiment merci beaucoup pour les images et sans oublier à tous ceux qui étaient là pour nous suivre de partout à Kinshasa. On se retrouve au prochain numéro. Au revoir.